Bino batoyo bokomi na suka boyebi lisusu te nini bosala belela Yesu akosala aza fidele na bayeba belela kaye ya Bino baoyo bamona kimpamba baklasa bino na liste ya bainvertebré Makuna linga kama simo bakata ballon. Oh, na boya moi si tu ando vivre na yi. Tama solo betela. La dunia normal bona bandi bolingo pano. Ti obandi bolingo pala ngate me ko betela nga masolo. Loba yonde sanga mutema pasi. Loba yonde moi sa maso ba ex na ngate. Te beta no. Mana nga jami balo ante po moi sa beti sur la ex amona ngo sondeni. Yeba ke yawe mabanza linga. Ngape na bimana chala mwana. Okosi ta place okie. Eke bongo. Yobe yawe mabanza okosi. Alinganga ngape biabe alinganga okosi. Ayo pokosi. Ngale courage chimchine muchima ngalinganga. Ngai nani elika mokosi yaka mbangu. Omoni okosi. Yo position. Position bobani. Komi andeni. Papa. Et surtout na mwana. Okati musala po yo sa yo lobela to bisoba. Oh, hein? Papa. Mais bobani so kitsa pe makolo ngoti. Zela non. Na bi okati musala kuna bat ba omela masanga okati no musique pe sa ba des autres. Musani lo ba. O DJ Abdul te. Avec DJ Abdul. Enfin, pas ça non nani. Oh, toto ben. Yaza nani. Ah, boni boy ko bokote ko. Yaza nani obe nga DJ Abdul. Yo yima. Yo yebiete. Yo mona ba photo na téléphone ngate. Azanani o mona ka profil o yebi o mona ba profil na WhatsApp kono bano mingi te mona ba statut na mona ba mibali ni ono bana ngai pa na mwasi na o mona na chaka na autorisé yo na pesa chance mais c'est ozala nani na muto skoti mais oh nandeni nan tu yo le don yo amona ko na ba statut na nga o mona ke na ba statut na nga amona ba profil na yo siko ni oye ba ni o mona donc non est-ce que yo comprend skoti fu manager no muto selo ni pas na no la dona mona mela manete tsamone yo yo mbona pesa ki chose siko yo kama mnaona yo na bango te papa ana problème na mtuno azana nani skoti la dona ozo sena mbonga Turquie ozo sena ocha uko yo kitsa mobile no ko la dona na niveau skoti fu ko ozo le mbanda boy ato mwana kala na tala venir oh non lo ba kwa ni mater ni ngalo ba bien na wendo mbanda ba dobo mais c'est fait attention pas polom batala mutema yo on sait ça marcher non pas polom batala mutema si kama kamna moi si on a commencé à camarade na camarade oh ya ya mais c'est yoka que ba okango non ba okanga ite parce que sali création domicile mama on va binoter la comprendre mutu yo bilamba alati ba soma joka lobi ba camarade na yo c'est la banda alongola bilamba ngati bozela eli banda ba cause ba menata mutu pa na bango sala mawa et petit yo kama la camarade yo pe auto mettre comme masse yo ka si bon sur la police ya profala abesi ni matala me po yo petit bobi après sengelo la tu les camarade na ngai merci ça nini yo benga na mosi mabena ko fika na makamba balobi yango bien tosala na lupango violation domicile ko ba bone ko mo ya na bino mwasi wa zwa mibali ne bangwana baye ba réclamer bilamba yango zo tambola mutaka ngo fuma na oh d'accord o mani makamanga na pesa kiona mwasi oyo o mona siko o deze bandi kela nana kanda na sale lo moko ndima te na sale lo mondi ngai ate atunyo atunyo zate
c'est pas normal. Même si tu as sambela, les cambos c'est insupportable. Comment on peut accepter mutu musu soyer à côté nandaku, avec ça ba tapage pour à l'aise, ou le bano pelote. Bari que oza ami sur mozo monate. Non non non, mimi sur mon monate ndeni. Susu na expliquer na nga yo ngote pour comprendre ngote. Hein? Pour comprendre no ngote. Mimi. Wana eza makamu susu. Te ata Jésus-Christ c'est un déjà de kota qui abeta qui film. Donc mutu ayepe na côté nandaku na yo o ça n'importe quoi, on va nous pe kimia. Ne pas péter na tonton mari, ne biti. Na zo beta film mo limoti. Ça suffit pas. Na bunda. Na bunda ta. Na bunda te po bitumbango eza ya nzoto, teza ya molimo. Et tonton Maxi ko nda sali ba sepe na fa ni kimia. C'est normal pena mona mwasi wana longo makono yo kota na kati ndako mu. Tina niveau ya mambo ya zo sala wana donc elle a même pas eu peur que na koko sali mabe na osani. To bunda ndenge ya lingi to bundela. Mais yo comprendre il faut soit décision. Il faut soit décision. Il faut osambela. Mimi. Osambela etala acheter. Mimi ko sambela. Bana mususu banziko lukanza. Ko sambela ngo efuta oni. Na aja muke bana na ekolo na lukanza mais yo oyebi surtout la famille chrétienne. Mais moko koma na muta masanga na yebi petit soki ba démon ngo babundisaka au mari allez. Bitumba ngo pe kotiti na ngamu no. Ma musu mambo cha ba démon te. Net na likambo démon za. Akel lingi basine libanda moi sona yeso ba yokana ki ba monter coup moi ça na se retrouver awa et pose tika et pas vendre ça n'importe quoi. Yo comprendre ngote. Bana okala minta. Yo ka singano to ko kangeli to boa kel ban to boa ki biloni libanda. Kaka denga kota ka ye mona valise na ndenga kopima nga on simba. Tozawa. Non ko supportant te na mona net ba o humilier yo et puis so ba ye awa do ba ça n'importe quoi non c'est pas. Humilier Satan, nga Satan ko humilier nga tengani na ko humilier. Nyoso ko mema mukana mama. Ngane na zo humilier. Ko ezali kampeto soli ya mufara fara. Nga za wana yebi kaza déjà humilier. Ayebi kaza humilier parce que yé mission na ezo simba ka teti siko. Moi je suis pas humilié, yenda za humilier. Bébé, wa mobali na nga. Yebi ken na sali o mabe. Na sepeti motema na oti. Mais trouver place dans motema na yo olimbisanga. Ezaka ba erreur to sala na vie. Mon bala na linga kananga yeti akanga mangaka. Neti jour na benga ka yimo ka mona ngaka boye. Na bite le kono ye et pas non na poko na keno ne pani na yoka nini o alinga lobte. Mon amour. Donc, pour ça, on a mis ça, ils ont mis ma casse indésate. Non, c'est quand il faut un mobile. Ma casse indésate. Il leçon où tu sois qui joue la donne. Na niveau là, au coup de ça, moi, mon boy, il y a mon pied chez Bango. Il me n'est pas tant de bino. En plus, on a insisté. Au moins, on a qu'un profil. Dis, na profil na ndolo par rapport à que au moins na kaza aminanga. Na chaka ina ba profil nanga na ba statut nanga mena ndinga mabete mon amour. Azelo côté ngana on faut le vérité mon frère. Non non, mais azelo côté. Moi c'est ça moi c'est mais kama na fuka kama t'aime. Oyo kananga yo. Biloko boye ko bandela ngolo sote suna miso love. Et o misana. Non, love okota makama bolingo na biso. Love luka moi si na ye. Love ko balolanda koka na ce matin. Lorsque mon na ba erreur boye faut même pas de sûr to soki biso mbali obeke so la donne ye o reçoit le utaba minute belé boyete. Mais faut garder quoi. Oui, za makama bolingo na biso yo lingo kabola biso. Non, yo humilier camarade nanga kabola biso love. So lango biso mi balé. Ça la fort des fois moi si parce que je vais boye ngana forte. Wa forte. Et quoi love ali to kabola to kabola. Ko ngana sek non. Na muno ko ne belle biso solo la kibino mi balé. Ngana saba idée wana tinga sali mabene ko s'excuser na ba to mais faut yo kanga mona bana yo 3 jours non luka yo to sola ki bongo te mais humiliation humiliation mobali na yo donc il fallait nga bien ko zo mosi na te o lo ba pe makasi hein mon cher yo na sauver vie na pour camarade na ngati so ngosi na pardon faut arrêter mais na santa te mais on le mo prendre une tendresse wana le za mobali ta muta fingi si biso kuna yo gorger ye il faut na gorger za moi c'est be mamunya sala vite hein il faut compter nga bengi na bengi nini nga bane na ngoleka banguka bateni singo Pour ceux qui savent, j'aime place au salon. Marie, je suis pas ton ami. Français. N'habitez. Tu es français. Ah ouais, tu es. Si vous venez à
D'ailleurs, pour le n'a pas bima bima non. Barry, elle n'a pas coûté. Barry, comment on bima n'est-ce pas? Bima. Et après ça, on l'a fort. Si on y a, on s'y attend au festival de l'Amérique du Banda. Donc, on a vu sur le tien de ma lettre. Ok, on s'y est pas quoi d'akubaye. On a mis l'esprit là-dedans. Bakon d'akubaye. Dieu le best, c'est une année première dame. Première dame, ils ont une souffle. Ça a ma casse, tendresse, na affection. Fabrice Saïmba. Fabrice Saïmba. Love is singa kaibela bakale. Love is si na moshinyo. Etika bana mutima. Depa ngana uma kipakete ba mbala. Ngana uma to iya na bo ma benga vanda na zalo kwa bita. So tika sina chebi yo gaji wo. Ebosa kamunga ngo bakale mo banini. O filme ya. O tinde okani mo ne to dukini mo no tinde na WhatsApp. Amona ngo soki ozonga live ti azu ngo te partir vidéo. Ebi ki vio mo ngai ka biswa. Vi oko. Studio na to kana kana ça va pas. Isinga ka malili na biso. Ngakona bien. Oui que vendre. Ebi ba chino ba ko biso. C'est vendre munene ochongo na kwa mi ezo mon bébé zo yete na bité oh quel chevauchement maman nous sommes blo on était tala so ayira mtola mo acha poison te acha sani mo ngana o mari yaka na moto kaboli umso tikeli o mari bibo se so poison te vite na reste na ta poison so si so kena sac de moke sokola c'est ta maison maman. Nani c'est benga o mari mon cœur chou dona makamoleka jour ana limbisa biso to saki ngo ka bongo par rapport à que to sepela na yo mais eza nango te to bombi ona kata motema na biso to ape na kanda na ote mais limbisa biso kaka bo continuer na mobali na boza na bino bien non comprendre yem ta lobali no bongo tongo na yo zonga a bêtise on a pas tant sur zonga boy parce que dans mobile to aussi ça mambo yo mo zonga boy non comme ba bêtise yo yaya obunda yo na pemi ayo swana yo na pemi yo comme le roi mon chago na ye oui azap camarade na ngati c'est yo so manquer ma trop kono love so manquer ma la donne na 3 yo love oui love yo love oui love bwani yo mo poser ma question c'est que ça faux love yo mo sambi yo love moi moi c'est ba on bale baza ba pedi yo obo santo ndeni tano lo wana zolo mulaiko ye mobali o mwasi o mwe zolo nete esala boy ko tout na zolo ningo yo na rata ko beta yo fa na bino pixaka yo nefsa omoni la dona ki mwasi na la beto dakala o no za parce que za mwasi camarade na pression akebeta na ngam na pression aksemu atake mwasi na beta isime na nzoto sikoti na no pexto no ake bengala la dona kende skolo moni ya mbai na ye obesanga o sisa makambo yo na kota makambo sisa makambo ba bêtise yo maman na pexto yo kati susi na ngeza na betelo akisi ngo pusa azali na kisi boke na bino azana kisi boke na bino dane la dona sina 3 na compter na pusa na pembeni na yete sina 3 mo leka bona malembe sina 3 qui contata nani ngabeta jeno elo moko ngabeta mibate moko ka ngona mfana kinyo tali papa la ba ki amemi mama ba omoli papa sumena makola jeno bon papa pe kokana te onga moni na somba tongoza yo te yo di papa somba ki yango ngakuna nga mbala fierté nakolongo lisao yango ona telo kwa mbanda mwasi so elinga nakolata papa singa longola nani nakolongo somo oni sisi ngeza nabeta jeno lo nabeta na njini soko mamba kisi tala nalala beka tika yo mi manonga bufamba de corps tika no yi no ko solo ça mon père na maîtrise na contrôler na banga ko faire la donne nyoso o to banga yo chate là c'est robet le monde na rata robet pas bino yo yo na ko bomba yo na moni nga ba voyou asa voyou la dona yo il va monter na maboko non ya kokela ko teloko mais c'est que bana ki voyou na voyou ya bino na sima kuna d'accord tika mama kende mais c'est beaucoup na maboko so beaucoup na maboko na maboko kangae matete elenge telo langa azokisila bango ela ngakaneka so na bimisi oyo bakimi te ngande kanganga
Kanganga. C'est permis de voler. Position une électrique non, na lembi deux au senganga ti. Position c'est que l'on sera qui au sur zone ngagnon. Bien sûr. Bien sûr. Et moi souvent il dit mo ko yelo te ki non, na bisa deux a kidnappinga. Na enlever na Dans son salon déjà. Te ana ta pa na yo. Dans son salon, c'est là où ils arrivent dans un taxi à jaune. Jusqu'au vanda di bosso, comme ils ont Naomi na nyoyo. Ndeno yibi. Quand nous avons Naomi, ce qu'on a si mal des garçons moi pembe wa kotara. Entaille ce qu'on a en casque na matoi. Est-ce que tu as un côté maman? Bandon na mouvement au verrouiller la portière. OK. Enta OK nangai. OK, na ganga nga pete na sepela izo nunga kinanga. Siko zara ko ganga te. Kinanga. Mais sans quoi na maman musique. Non, bubu kanga ite bu kina place ma musique. Te foi ça monter bu kina kana océan na sukula. Non, on est bon nager tenga. Non, sauver. Ete. Océan fonga mone bon nager. Ako singa. Ba mo fune bon nager. Ako singa. To singa. Ko fa mbani na beta kaka moko. Omari. Osio komana ngati. Comment na yule? Comment nanga? Bon on a chambre. Comment na? Est-ce que on se rendre compte tu vandi na princesse. Tout ram ta toqué. Princesse elle s'est entrée. Nini oh na luka Mimi. Ndena. Mimi, bon yo comme non. Oh sur Serge. Abi ça soit disant pasteur na moi. Yo moi na le roi yo ko za pasteur. Puis ça papa. Ezeka façon de dénigrer. Après ayi awa tanga bimisi ko libanda babimi na mwasi na libanda batelemi awa asesanga atoni awa ça comme les jours na musala ko ça internet ça non que l'autre to mobile en pasteur ça mbana nubike ça l'autre asa infidélité est-ce que yende sana et ako paye pa na mobile mbeta batel fa asa pasteur ça non que l'autre atazambe mbani talinga ite. T'es sûr? L'essentiel, toi tu es à mes côtés, c'est tout. Non, l'essentiel pour moi, toi tu es à mes côtés. Fais de moi tout ce que tu veux. Je ne veux pas te Banda 2005, bébé, bébé, qui n'a pas salanga na position ya soso ya kinkole o panzanga lola mbisi ya kikole bana na batumbanga panzinga betinga mbele Pierre o panzinga ça o tingai epicenga o saisonninga bien et puis la vente de moi mkina kati épice la côte nyonso bien à l'otumbinga soko lianga na kwanga soki pe na fufu soki pe na makemba l'essentiel lianonga au revoir. Bonne chance avec le pasteur. Adieu que tu as un pasteur. Vous n'êtes pas yoké. Kalano kanga valise le quoi kaba pesi rapport mobile na yo sili que kangi valise de na kakai. Pour comment ça dit dans mobile le baba le valise. N'est pas yoké. C'est jana ko na mari. Wana ni complexe ali mungaka. Femme sans choix. Femme sans goût, malchanceuse, misérable, l'échec. De la classe. L'échec. L'invité, on a fait ce souverain. Il y a plus que promesses. Nous, on a son morning, on a eu un mois. Il y a des décisions, on a l'impression que c'est des décisions au jour. Il y a plus que décisions. On a il y a plus que décisions. Moi, c'est il y a plus. On dit combien de moments combien la vie. Au sommet, au CLC, les passeports. On peut se moment qui est tiré. Mais Moutango, dans son Moutango, qui est couché. Moi, Moutango, c'est un sens. Il a. Ah non, Moutango, c'est au Monier.
te. Faut bête kutu na kota ko bête. Non, sur la te. Non, pour ça taper mené. Non, on peut se soubattre. C'est on a te. Hein? Ça faut dans mon bal. Ah non, mais non, non. En sopinga tina misuna yo love. Ay muta bona pesi bakse. OK né. Aussi ba mongo no ba se belé ba na. Yanga na cordo so moni finga e benga na yo. Ensemble la kuta yande pa na mo né non. C'est pas normal. Moi si yanga na opesa valeur, na obimisa mongo yanga. OK, pesa on pas ba tudo. Si tiango ezande pas mongo bali wa. Anga ni. Kando la dona mo pesa nga pona oskuti. Na ebité so yo ko gérer tant tout comme on dit ma to kabona so yo mono suna mo na mo siwa. O panza ki amitié ngo. Te. On peut non c'est pourtant on te option na chose mais na boma tu peux ne belé. Tu besoin nga mona bomino la dona on yimo tozangi na biso mbali. Après na zonga su ya. Et d'encourager. Donc l'unité skonti ozala suna mo na mo ça parce que azandumba yo kanga bien mam na ebisi yo. Aza mo mo simobwe ayaka ka pona yo mbongo en plus alingi yo te. Et mon na miso. Yo mo dio lo ba ku te belé parce que mon na ke lingi nga ite. Alingi nga te. Yo kati. Oyo kati. Yesu mona na nzira na yo. Laisse okota bakota yango te. Mona na sima mundimi na. Oh, donc oyo akota makamanga. Ça veut dire Bimana bilanga nanga. Bilanga na yo. Kota te komeka te. Bilanga no ezani. Tu touches pas la oyanga, je ne toucherai jamais. Bilanga no ezani. Na bien Je veux savoir. Bilanga na bino ezani. Bilanga na biso. Oyo zo protéger. Quoi? Moto zo protéger ni bilanga na biso. Donc place oya wana ko komeka te po ni. Omarika Bongo est marié à la sœur Mimi. On est allé na yi. Babalani officiellement devant les hommes, devant l'État et devant Dieu. Je vais t'apprendre quelque chose. Et je vous jure. Je vais t'apprendre quelque chose. Ninga bala Mimi a honorer na misu na bino nyonso chana mutu na yo a bala penga a honorer ba onestu bazala na sia aussi donc tout ça jamais si ba tellement jamais Omar est légalement marié avec la sœur Mimi. Il est aussi légalement marié avec Dozo et Jésus-Christ de Nazareth est leur chef. Je le défendrai. Je m'en fous. Sortez d'ici au nom de Jésus. Allez, sortez d'ici au nom de Jésus. Je vous chasse au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Seigneur, protège frère Omar. Yahweh, protège frère Omar. Protégez Yen Kolonankembo contre les divinités. Oh Yahweh, contre le petit Dieu, Seigneur, protégez Yen Zambi. Contre les dieux des eaux, Yahweh, protégez Yen. Que l'ombre de ta sainte main, Seigneur, le protège au nom de Jésus. Alléluia. Quand il y a un de mon côté là, qui a tout le monde décor, il faut que tu aies un bétail. Et si tu as confirmé que Sambe là, il y a un peu de côté. Là, ben si tu as tout décor incité, ils ont tout côté là. Et quand même, on a été. Mutu soit mal éduqué, il faut que tu aies. D'abord, tu as comme tu as la salle soum. Oza impolitique bisika nyatela kezembe ki impolité ya poselo ka bongo ko sala disute so ba yo côté le bitumba a vivana mo so ya aloba mo sina lekinga mo ke nga sala babuzo bana mo sina sala te eza gravité et ku fait les dos monte kanga mi pété mais mutu so ka na danger ba so ba kai kaka bonjour bonjour mère na so le bon Mimi pesa ekiti hein ce qu'on va vendre. Ah, c'est pas la bise, c'est le côté de Kinanga. C'est ça. Yaya. Ah, d'accord. Ah, Mimi. Camarade a bien affilé. Mère, on a sur la norme qui est. On est tellement à l'oupango, on a mingi, comme on dérange un mot. Zomo, naza muntu. Donc, on est aux États-Unis. Nous avons tout le monde qui est là. Nous avons limbis. Nous avons Rwanda, RDC, Bujumbura, Kosovo. Mais nous avons une solution. Mimi, Mimi. Nous avons les États-Unis. Donc, au monde que na mutu mona na mona muto aloko anga to lekinga ati mais lekinga jour wana
tonalinga beta bapetu wana oyo bayakomenase nga mpo na mamba mwasi na nga la dona na bi ndeni nga moto ya mimona boye me problème ye mama poso na bayokotelanga nabi te toa lopango moko toa bandeko na yo toluka totrouve terrain d'attente so nasala mabe tonalobela ko eloko mo boye limbisa mais atolimbisi nga na prévenir oyo avant nga nazalaka déranger ndi namona mobali baluko ate toza bandeko te tovandi lopango moko me nga susi na nga mpe ezala moko mobali ayo luko ye aussi sosola nde nga nalandi ye nasengi mbongo nga na vivaka bongo ozomona na ndenge mabe te mais limbisanga merci nasepeli na ndenge olobi pardon na o omoni motu azalaka likolo motu azalaka atepaka bote motu mpe makolo ekitaka mpe na se lokolo moko reconnaître eza problème te nga mpe nakamuna nazalaka tata na problème na yo ata mokie te nazalaka nanga na problème ata ofinga nga osala boye ese eleka na bosana nga soki ofinga kaka aire wana esili yango mpe eleki na bosai na nga nazalaka na nga na likambo na yo ata mokie te mpo na koloba ke mobali yaka koluka nga awa ngonga nango ezali kokoma oyo ke fete kosala oya poso wana olingi osejustifie pa impoli vana nonye ya monene kosalama awa okomona mpe bosepela ya misato eloko nazoyebisa oke oza na babiloko ya basala nzambe na kati ndenge ozala nazwa te eloko ya mosala nzambe moko te na sasi nga nazoloba wana te nga nalobi boye oza loin de Dieu omiyebaka te yo ndenge oza wana soki mokolo kaka oyo yo moko babosiko vraiment na ndimi sikoyo nakomi kosalela eta mosusu mpo bando osala bamakambo ya minene koleka mpe bapaster oyo bayebani yo ndenge oza wana obinganga yo te loba vieux chef ya na okutunga na mokolo na ye oyo amankeki elingi mwasi na nga na mokolo na ye nga na libuma papa bosenga na mwana liboso ya mibale dekor nayebi te petango kobengana dekor mutu mutu alandanga te mutu alandanga pera lono tosa so bajete basoso bamuda normal mais naye bino normal yuzokanginanga nakobetwa mbataka na mninga kafa elo kutu banitobete pala bilo bongo esko eloko nalingaka te ka yango wana dekor aza kamfrere nanga dekor aza troisième na biso et le dernier na biso dekor mambolo boyebi yango nga yebi te tela age nanga na carte salataire tela age poani bozalaka kambala moko bandoko tete mutu mabe okomona mpe pete yokanana okomona peut-être pupile eza mokie eza vert soko peut-être oswa te mais otiango na mongo non biso totraito mabe te tomoni parents na yo ya tokanisa ike yaza grand frère na yo yoza petit imi wana aza petit yango talananga te petit frère nakoba wa petit nanga alors tout autre yokana bisa yo obaye te na explique yo non po tosolola ndenge moko ya bamikolo subu wana poso babenga bino mikolo tosolola na kati ya mikolo ke petit bon na retiré ki petit wa masa kasi bon masa moni petit na o décor wa petit na yo a petit na nga akomitina bandeko olinga machine ti ya ko mobengi ti pa na bino to mo deso to nga sa pa bino mukie na kana bina zona beta yo potom yo ya ayo rasa on na beta ki oza maloba malamu ya to mona ma air moko boye na koloba ke oza pe dossier okosambaka mwa minene koleka meme bapaster oyo kaka na bakombo baonction bando osala osimbi mpe motu boabiki esalami boye mpe eke mpe boye yo oza nango vraiment mais oza koyeba te ngai naloba nzambe atungisa ngai lokwa nasi nakomisaka na nga message omoi na vai ayebisa ngai ke yo ndenge ozali wana ata bamituka basali ya nzambe batambolaka nango wana yo koleka bango soki ondimeli soso nzambe mo ayebisaka omi aexcuse nzambe amwasi to mobali wana nde sikoyo babine juge point moi toyebeza te moi toyebeya donc nga so na mosala nzambe naolika paster bele na nguya epuis nosambaka minene epuis nakoma na mbongo okoma na mbongo so nazala te bafrère oyo bazalaka soki yo ozala frère te pengwi
ngamona neti na zaba frère mo mais nga na sambele nga mjape ngwisanga monika tant power mate de fungwa maka ba meminga kuna na ziko $2000 ka mena pengwa bon oloba ngoto za mungongo nzambi tutaka nzambi na mama makamna mais à part yango nzambe pa tondisanga mamebele oyo po yebite ayebisanga moko ayebisanga mwana nga na salio oza mutakanda oza mutu koka obomba makambo te nyonso yaka likabo nzambe po mutu asalangi ya satana te so nakanda seke nzambe mutu apesanga te soko ko mosali na ye ebanozala na contrôle ebanozala ya désordre te ebanozala ma ya contrôle na ordre na mosupe lo mosupe ya monene mpe babika aosilika décor otomboka bamoi mpo telemi mpe boye eleki mpe bato bakokamwa wana sikoyo bato ebele mpe oyo ke babandaki komona ke yo oza mutu mabe bakobongwana mpe ka partir so me anga eloko oyo pende esali na pusa mpembeni ezani nafinga naloba natyola orepondanga te nasali likambo mabe yo oyo mwasi nzambe asala oyo mipesa valeur oyo yaka na babimibali biyaya te oyo quartier mobimba erespectaka oyo bato balobake po mea na quartier batonga kwa kolanda bilobalobalanga te nga solandi kolobalobalanga osumanga te toza famille bino mosu nalobaka mpona misepelisa moto azotyanga na erere ya mwasi na nga yango wana mpe aza na famille mabe omoni mwasi na nga noko nalakela ye mabe nga na odécouvrir onkatala mingi te nalingai na bar masanga na bango esili asanga sini na bouchon nabengi olobi nini obiso na masanga esili akima baningani na mesa ya kovanda mesa na biso yasi bolingo banda mais c'est quoi ninga bomisa yo tala est-ce que mona wapi mbandala na manda tie pa na bango et puis le quoi qui nous ketala kanyina mbanda koko tikete nzamba usunga bino malema mais nzamba isanga yo choix soki azaya yo azaka ya yo ato saline ato force ato benganye ozalaka ya yo mais soki azaya yo te nzamba emoka mine mimi to sola okoti penda ese lote obi mimi ofingani c'est là comme msena nzamba mona na église na yo sambi ya mimi merci nayoki ofinga ebembe na nga nasengi oka merci beaucoup mais ya yo moko naza mutu obongwana ko ngana ndo bongwana na bando pe ngwana ngana ala ko avant te okomesana mais ozwanga temps ata 8 ans ata esali 10 ans mais zaka na ngonga mais mimi ayedenga nayoki yo swanga finga nga ezaka ta libanda parcelle mpona kozongisa tobongwana nzela mona mingi so eza moko atikali andosukisa soki ozokipe na yo ete yepa kotika epuis tozwa bateme mai moko te ye njili nga na sekomaf yezwa na sekomaf ozoimagine siko me ando oza monene boye badindisi yoka na mai lowa pisi na mai nyonso otikali ya yo moko esalaka elo te ape nazalaka lokola yo te monene yaka koya te donga mpe nakoya monene so oza na pédicure oza l'aise nzambe alimbisanga nga nabengaka obezi na quartier nzoka yo mokososalanga mabenga otyolo moosekanga osala motema nanga pasina monene sina oboya yango ndenge oyeboni bakomela bavitamine po baya étoile eyo problème te étoile problème ezala nde étouffé famille na nde ekangaka lipamboli na yo te nabekanga lipamboli no te ozela ngongano te nakobala kaka nga mpe nazalaka yo kutuwa monene nazalaka moke koleka yo bamimi nga nake merci yaya ermo kopeta mpe eza nango na solution okobeta ye me mwasi atiki mwasi na yo te mpe so totali mpe basi ndeti ladona baba basi moko bokowelela na ye decor te awo mwasi moko okutani na ye oleki en plus ladona na decor namonaka avenir liboso avenir pende eza te liboso ladona mwasi nanga oyo ngai na opesa valeur na les jours à venir donc yo ko bandokitaka ye te na miso bambongo bino boliaka euta oyo ayo kopesaka mondeko no decor quelque soit oliaka te oka bino bozwaka bino o décor asomba bilamba ya mbongo nanga
nga na informé au peki sale ki na so ya na au peki sale on so la charisme non on tele na charisme na monde on comprend non bango ti ça informé yo ke yebisa petit na so ya na yo le jour on mekasu na moi sinanga na beta yi okinga na osimo pour ça lo ti soko yebisi ete jour c'est to komona yo est-ce que to pete mais ça to bête non réglementaire on nga na bête aza sko sawa ngande na zabo so na lungwa mboka na ya awa kande mbo simba ngabo te coup de tête coup de tête moko me 10 personnes pourquoi si on intimider biso ata te konde mbo mona ga ye bongo ko sa ba jete ba jena bi ba vena biso ya le bana karte ba yele bintika ba papa luzombala ko tuna bango kenkela ndenga zala yo ata na line na koma na beto kaka ta kutu ba kainga maboko na beto ta na makomi na beto kaka na éviter attends on va pas me répéter na beto kaka non ça non beto mabe nga na ko defa pena lo air 10 na déposer la ora non beto non beto o bon non ngate non beto non mais té non simboté on avertir yo ils avertissement le je dis ça bona mona de ya biloko ya idofa mchi kikweti bulungu ba mai mpili ba kwa mtu ezoya Sœur Mimi Boni, aux bien, dans le cas. Merci, merci ma sœur. Boni. Boni. Na ngai na sola no ok parce que les jours où yakina pourquoi wana avant-hier na linga kité na poser beaucoup de questions. Parce que namonaki ozalaki penza na mawa na mutema ozalaki bien te na okaike ko yamba yo nanu na tika yo na peso esika kolala et puis na sola no lobby lokwa na zaki pe na ba course ebele na tina zongaki butu moyen to solola ezalaki te na ngai na yeba maman qu'est-ce qu'il y a pourquoi tu te retrouves ici et comme une déni. Maman. J'ai peur d'abandonner la foi. Je me suis décidée de m'éloigner un peu. J'aime mon mari, papa. Je sais. Et je ne m'avoue pas vaincue. Mais il fallait que je me déplace, papa. Je ne voulais pas donner l'accès au diable pour l'homme si je suis là toujours, présence na papa naza muntu na koko bondela comme il faut te. Dans la distraite. OK. Donc la fille chambre na yena au mari comme salon. Je suis obligée à affronter bango à chaque fois dans obimana salon. J'ai pas perdu confiance en Dieu. Je me suis décidée de m'éloigner un peu pour que Nazala concentrée dans la prière. Voilà pourquoi j'avais pris la décision de venir ici. Maman, merci beaucoup. Excusez-moi de ne pas vous avoir demandé la permission avant. Je suis débarquée comme ça. Merci beaucoup, ma fille. Ma maison, ils ont quoi à Foulou. Et yambaka biloko nyonso et yambaka makambu nyonso parce que naza wana obligé ya ko paître le troupeau de Dieu. Et laisse-moi te dire ma fille que nzambaza na kana yo. Parce que tu as choisi le bon côté. C'est comme Jésus qui a dit à Marthe, à Marie, et Marthe a choisi le bon côté. Le bon côté c'est quoi? C'est quand on se retire pour aller se prosterner devant la face de Dieu. Et nazala makamuna koloba naote parce que na bandi na te akabino maintes fois. La fois passée na ebisa ki yo nzambaza na cannabis. Le combat, la vie d'un chrétien, c'est la vie du combat permanent. Et je sais que avec Dieu, nous ferons toujours des exploits. Amen. Parce que tu t'es retiré pour chercher la face de Dieu. Et il est là pour toi. Ndakuyangoyo,
église na biso ezali so moni awa moya ko sambela d'ailleurs maman a en voyage maman a en voyage et soko moni awa moya ko bondela ezate oye na église qui est vraiment en permanence aux en église pour attirer attention à battre. Voilà, oui ma soeur. Merci je te trouve très sage ma fille. Merci. Et moi je sais que Dieu est de ton côté. Amen. Et parce qu'il est de ton côté, et le silence de Dieu n'est pas son absence. Nzambata yano lilelote ako yano la kaka et tango yano laka ezalaka toujours en notre faveur. Amen. Parce que nous sommes enfants de Dieu. Amen. Bible zoloba ezana makilate kasi ezana molimo na nzambe nde asali ete tokoma bana na ye et à tous ceux qui l'ont reçu il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Bino batoyo bokomi na suka boyebi lisusu te nini bosala belela Yesu akosala aza fidele na bayeba belelaka ye yaya bino baoyo bamonaki mpamba baklasa bino na liste ya bainvertebre kolelela bato te bakopeso ya note belela jova nzambe ya makoki aza na nyonso na maboko na ye biso nde tozosenga na biso ye te yaya Jésus bondelaka ye tongo pe pokwa butu pe na moi kombo na ye Jovai bayaka epa na ye na posa ya mai amema bango